Et bah, il va prédire maison, ma salle va boula modélé, on va le pour banani. Papa Serge, Ingrat, parce que là, on boula modélé, moi, si n'a belle, bah, je les charge à moi, si n'a un hôpital, à bien maladie grave. Papa Alain, tant que nous, il y a moi, si n'est pas qui bala. Ok, voilà, maman, moi, c'est papa n'est comme on est. Maman, c'est Cécile, et Cécile Bilonda. Souvent, maman, abandonne les mois, si n'est pas bon, parce que quand même, parce que bon, là, mon équipe, bien, va rouler, on va monter. Oui, que il y a pas ma balle belé salama kuna biso tchaba contribution. Oh, balbago, la photo et ce qui a tchapa ne biso plutôt tchaba contribution. To contribuer là ba tu belé. Oui. Ça m'a tala. Donc mon seigneur par exemple 4 minutes 20 après mais est-ce qu'on est le bon tu gagner la chapeautam. Il y a bien malwa qui aime da pesi. Il faut tout ça netini. To yo le ba te biso plutôt pesi paro et zara kombo moko. Maman bandait quoi signer dans moi signer dans même ça va vraiment beaucoup. Félicitations à ta mère Zaka. OK, na fanda na été. Na kutana na izara tant que tu kuna ba job tondo sala na ba filmer mon ndo filmer kala na lejane. OK. Azaka ni azaka bon. Ce qui peut le bilan on a chance à kutana et zaine. Ce qui peut zater mais atana musika na comprendre que vous en aurez bien. Vous en avez ningué au saléla. Parce qu'on a ningué on a souvent pas comprendre nous tenez ba au chaka ba na Mésopotamie ba la sécurité yo Ozamabe yo Zaboye et puis na ba poponyo so ba tenez na mona ke mutu asima o va yi. Mais bino kuna bo asima te boya boye ko lelela ba awa. Kokamo. La ba kokodi o tibote biso to aka ba malamu ozo mona siko de bobima ba mo santo mo santo baba yenge bene baba yo ozo mona siko likapango yango ozo comprendre oh la saba tuki ozape mo santo ozape animelelo so ko kwa sime otininge o nzema nani ya madilu do yo mo bimi yo mo nala sopio voilà et sopio aigle oyibi place outil vraiment 8 places outils et puis binda outil vous êtes bien formé pour les rebelles au bout de la pébélé ba na palé wana les lopenda masungi au samambo ça na bi ke mutu ko tambola ba tshela ba rétroviseur autant la noka ba rétroviseur rétroviseur à gauche et à droite ouais colonne ça nous sommes les yo tant fana na pour la tala rétroviseur ça ka bu tika ba balo lembe yo continuer comme ça la félicitation vraiment na bagag pour omoni bagago yo bagag kufa ndao la musango c'est Jérémy Chaban koni bon nous avons sous semaine nous on a date plus de 20 12 ans à vie mais veille ba tout bando ya na so ba yi ba yi avant sous quand on les tongo état na ba paiement ba transport ben il ressemble à la une des transports na piaka ngada na comprendre ngala yo kango déjà bongo tanga ngaba yo ya ka vete faut ko sambela kana biso bani mais les probabilités oui ko sambela to sambela la problème c'est quand on dit balé c'est là qui au moment on appelle papa officiellement comment il y a penda quand on dit balé c'est là papa comment est-ce officiellement quand on dit balé bokena il dit balé fête civile toujours ni biso de aussi comment est-ce qu'on a papa régulièrement zo ya na ye ayara na ye comment il balé ya oui parce que ça moto ya moi comment d'ailleurs il y a peine un restaurant pour vendre du pain wa biso to ya te na bi papa il y a peine un restaurant pour vendre du pain wana ya bango et casse je gère je coordonne je gère ton papa non bon on a le bon elle gère elle coordonne elle gère nazo soko ka pani moko dans hôtel bina ma pani alors ah chouette oh yo ti mutano ba chouette te choueza ezali pani alors bisali yo boy et ce premier tinda na ba choix moko ezanga tinna yo moko regretter ota choueza nango kaka ezala kaka c'est pani de kangio et bomo soli ka vie ya choix chouette na zo kaka na imbo kaka pani alors kangio pas alors ezanga garage ezanga mécanicien ni battre la paix mais oui mais il va à tonton il va à tonton
na mama ah te okenda inga kati te yo mona eka wana nakendela wapi nakoma te nayebi te kopeta kunisakanga kati na ndao yiko na ndamwa ndi bakata bato mosusu time na ye bakati leli na bima bato bandaolela fort franchement bato bandaolela bayebi ebele bandaolela kuna ebongo respo bato bandaozala nango tikoloba respo biso mpe bitotondo ozala nango na nsima bokotata mwa liste yo lobanga ni basala liste epai biso na bio yo folobanga information yo lobanga masolo ama nde soki babenga ebisinga nde eza moto akofilme te moto akanga foto te moto asimba telefone ni na famille ya mwasi ni na famille ya mobali ni na batoto ye na bango nde oza awawa simbaka combo novanda nango omoni bato tu bacombo na bango tu tomona yango te epela totelemisa makambo yoka moto ofilme na moto akanga inscription yango nga mpe nazwi bapete nalati yango osaleli yango te osala baservice ebele mbio na moko bobongani bato ya sécurité bobongani boye bobende osala yango fort kumbi mama service wapi place oyo ye amemaki Richard epai ya mama vie donc pont entre maman vie et Navie Richard tu as besoin de quoi Junior Nzambi a kufa déjà on a vu qu'on travaille pena bijou la reine voilà ozomona siko nde lisolo ezaki ande kasi siko ba nde ya Richard nde ayeko mema sikoyo liandi kuna na nouvelle vague. Très chers abonnés à MK Yokani Télévision, la PC de partout là, vous avez l'habitude de nous suivre. Nzamba sala bino bola mingi ya pambola bino kaka pona fidélité na bino bozali ko la kisabiso na chaîne MK Yokani Télévision. Que Dieu vous bénisse de partout. Mbote mingi na bawe ya biso ya mikolo nyonso. Mais avant to banda to banana na wa ya likolo na seta tan Nzambe wa pesa biso na bino souffle de vie, kolamuka, bonne santé ezali loka ko sakana na ngote. C'est vraiment Dieu seul qui a le monopole de le faire, de nous donner cela par sa grâce et sa faveur. Ce qui est en côté, Dieu soit loué et soit béni. Vraiment. Les autres, ils se sont traiter sous sa actualité comme d'habitude. Mais tout ça, la rangon, la chaîne Oyo. Naza accompagné, invité, dans un qui est dans moto. Pour qu'il ne penda, moi bien, mingi. D'ailleurs, on peut faire un beauté, na si ma caméra tozana Lionel Lumba la kuna na PCP mbote lokola wazo mela bino bizu kitoko kuna na kati ndako. D'ailleurs, on peut s'inviter na mbote. Kimbimbi na keka bon po ngona na benga ko à 13h moi benga ko gelo. Tozana so mi balé kanisa na pied yo. Oza bien? Ngoluka kila nkolo. Ya solo okima bwendeni. O nazali na kimate. Babe okima émission attaque aux zones émission koka souté. Ya solo. O nazonde. Ndé on doit comme ça parce que c'est na porte c'est na kima na tenga ila parce que kala c'est nini tu vas sur la porte de haute sécurité bien sécurité au sangana ya solo wana pepele kimeza lipena kimeza ngolo kalkila nkolo kimyo pendeli basusu balobi que yo comment okoko ndima o bebisa musala na yo otika na chômage comment tu fais pour faire ça yo ndimi le kana ba émission bebisi musala na yo parce que na musala no bien bando futelo ndaku e bando bokola yo na mwasi na bana e bando selo nyonso ezo songelo famille mais on ndimi obebisa yango pona sentiment yo sala émission la bebisa on etinde makambo yo lo ban émission pona mukie moko ba futaki yo bana ba futenga nde on nga pena ndina yeba lelo naza salé pa mutute nga ba futanga te ba onde ba futaka bango ba sala musala na bango ba sala musala bango musala bango ni ya ko finga o bato basala bango baza maka mwese matie kite ke ngai nazala kite kati fongo na ngai na yebso ko komi na plateau fongo ma mwese bime bele matia wa kuna da ba liste tozo mona unezo bima ke ba futaka batu ba futaka ibutero lobangwa ba ebinde ba memakali ibutu ngapela na yaki na lobiango ngapela kendaki lelo attaché des postes na lobiango akena ba kena ende finalement ce que fona na ngalo bango lisusu po ba kena ende mais pas attaché des postes basengi batu ba sa désabonner kuna et comme bongo pourquoi parce que zaki ya bango so ba yebo fo longwati moni Mésopotamie des osala
Mésopotamie de ça. Mésopotamie de ça là. Kasiti. Bo potana. Elo example sur Mésopotamie ça ko potani sabatu. Olingi muto na mdongi. Bangi biso mbale boyete photo potana. Bon yo bando za salaire na kitoko vanda ki na calme. Ni esala que olongo. Souci nini penza ngana lingana na yebati lelo. O esala ko ndimi pe sundoli salaire ya malonga. Po ndima na yo ofana na wana ndako. Obi na temps normal ce tobito lobage moto place ozwa gan pene atika yango po fana ndako na kisasa o ezapasi. Et puis toga rabat balobake ba remplacera likambo likolo likambo. Les ara difficile moto atika na likambo po a remplacer mais lelo yo ne biso mba to zape na ba gorge ba pesa biso to mela rapé mais air mo pe et ton dans les et débordé. Donc air mo pe to sanza yango ça que to sanza donc soy pena na bana ko se retrouver dans na kendete pour maman nous c'est qui avant mais après bébé non du coup moto a changé toi ba père de famille to fa na palais bobeta 2 semaines botona est-ce qu'on a vivre né et puis au monara nani communicateur nani famille nani a hôtel mabindeni batona bazo tourner te pona bobo nazara na souci mais ça qui ka bo fanda calme maintenant ça calme les gens souffrent na so fanda kimina to ibate to bandela to vivre ndeni tant que bando mona biso na ba film te po so bo monique boy bo mona biso te réaction na bino zalaki sans réaction dans l'air biso to lobby ah blo so fanda na kimia logo lo baté talaka vie talaka réalité au mona lobby mona bato tout le bara mona lobby tala vie tala réalité bozai boyebi makambo. Ça fait mal quelque part. Boyebi yango kiza bongo. Bon so eza ba avantage na bino bo lobela batuka ke talaka vie lobby oyebité lobby vini les hommes mais la biso oyebité mais moment mutu pa ndeko souffrir à tourner te yope artiste to artiste zo ya tourner kuna. To mesene kibondo lobani. Elote. Si le temps que tu lobby que non ah nga kuna na ko kate et puis ba campagne comme ko sala ma po muta ke na et comme problème. C'est bon, bah oui, que réfléchir bien, parce que madame, na moi, attends, ça a été 2 semaines. Après, il y a ça après. Au coco, quand on monte, mais vous avez bon, au lieu que au tika yango, aux orasco et l'autre. Oh, les lobat baloba que vous me alliez na inga tomate na kimia que musuna sugi na ndeni. Si vous sonna comme na niveau ni banalia na inga na lia na l'autre. J'accepte muta ku farazate. Les collègues en colo, aux amabela l'état. Mutu moko te basana na 4 makolo. Mutu moko tazana 48 heures koleka biso te ya vivre après 48 heures avant 48 heures azati. Mais ce que yo ozana pas c'est parce que si tu as un problème au game on anda patron ndeni. Ko beno sunga yo so obelisi na ndako obelisi na famille obelisi na nani ba tindelo bambongo. Siko tango yo siko ovandi bongo. D'abord kuno hôpital les ato mutu so obelisi faut aucune soin. Mais quand même enveloppe banda oya. Te ngala mbulo ngala sali kuna na ndeni na belion kuna mbo. Mbonga sona zona zonka na nga moko kaka vérité nde yango e simba batuté ka atata ngo zaki mama olive pena zo futa pena bino boza ba prime te boza ba ni ozolango wapi ozolango wapi eza makambo ya sikate biso kanisa kwa sikapo eza na ba camarade bazala tala eza cameraman na liboso longwa eza kimbimbi te ok. Bon, il y a eu pour essayer de maquiller les makati. Soit ni ailleurs. Et puis Nazaki pardon Nazaki moi boy épée. Et puis Dédé Nazaki artère. Ah, Ozaki car na technique de épée. Nazaki voilà. Nazaki na ma connaissance Nazaki avant qui n'a comme appelé na place Morobo. Nazaki na parcours na travailler na bat na betango avant puis na comme place Morobo. Vous comprenez mais là on peut place Morobo ah muto yeba déjà ah comme si go ah mais na yebi mais a commis ah ozomona yanga ndengezela mais ils appellent ba ndeko ngana yokuta ba ya banda au travail pe kuna bakenda ba Charlie bazali bakenda ba Charlie ku bakenda na ba impolitesse ya osakana te pene bo alongola la patrona ah non na raisonné na ba raison ka ba discuter mama mbongo ka ndengezela alongwe ba alongwa kuna ba bazana tournage ba ebi di solo ba filmera te mais caméra même toi filmer bo filmonde so filmer ça bêtise c'est ça assez de manque à respect mais à comment na niveau nande
mais vous mais ba iba ngoni osaba bino bozaka bokei osali ndenge osala po osinga noka pardon asenga pardon te Charlie le compte que tu ne ba benga ya eza ba biloko biso toyoka lisolo oye okuti yango comprendre que ndeko yo o Charlie aza ndeko to banda travailler na déjà avant même que tu ba bela wa ya kei boye biso to tika linga traîner pas les gens mais tant que baby pe kuna to so la rapé ayebi sio potali otali technicien ou meli kuna za mambo pas aller belé ayebi pe ba famille wana tu ba yebi Charlie suivi ka ba yebi mais comment na tamonga comment na et comme pena ya longwa ba papa le mabana bazala yeli susu te plus jamais ngam na aura plus jamais awate donc go simba te bo mais to fanda zonga na ye ba PCP film a monter tigolo oh après ko longola azonga pa usa msalo tele bi mais les Hollandais lango kaka ote yem takino singa pardon rien maybe oh maybe mutu nga asinga pardon te c'est un bon technicien et puis arateti à part technique la musa comme musa sala moi le long de to betel solobo asala su mamba filmer te a mano ko makapa tala ne sanga ya batona ba cho tika seksan ah oui baba cho oh asa oh filmer les soutien ay mahamna akumanika oh akumana kumanika mahamna pe bimina ba réseau to kutana tata natali na bani susu abi ya na to sola me boyo ka eka te zaka vie yo oyebi place outi aloba nga bongo adema kara kena tikoloba ben oui ba sundora pe mama kamali nki boyo ka susa yo beteli ma bo fute na combien o bani na makambo ayebi la comme d'habitude ndezela ba 70% bongo le kaonde obi kenga na kama atambo ba ki chaîne wana munene ne futa no ba $100 na ndima ngo te on dit mate point eza sincère eza vrai maman Oliva ye bo changer pe ka te est-ce que tout le monde a ta bénéfice na Kimimbi maman Oliva ye bo mona bénéfice na ete côté ni boyo na liste ya ngati quand même bo ndokende ba kende ba monelo nanga doyo ngo bisa atamba mo kele ngati te ya wapi na bana ndenge nini kutu tala yana resete mo alongwa na mama aimé alongwa na mama kinga kati taka bango bazaina wana kinga kati foka kelme bacha ba lise ba misala bana misala wapi bacha bana misala ya ndako me ba o basala balamba na ndako ba kombola ba me ba resete ba aimé wana bakendati ayoka ngo banoko banyonga non no kwa bendana lelo nde na betel solobo a créer na comment ne filmer mamba l'église baniba somo le kai attention na compagnie banani kinga kati pena bo ba domestique a parler ba kenda me bango ba kenda te no kwa talabi me o ko sa mateo te kimbi mi pena tala caméra ici ce que yo kena ta kinga kati mo na kenda te o so ta enveloppe uti kinga kati te kimbi mbe kena kimba kati te ulukani na 5 ans. Na 5 ans, au sali. Maman, il va pas 4 ans. C'est 3 ans. Bato, tout bakenda, comme on a la liste des alatés, na kendate, na ebeta na porte yangote, na place yango, so ba bengi, to kuta na place, bo na ebi yangote, sauf qu'on a normalement bato ando ça, ba vidéo, ya remerciement. Na zu caméra, vidéo, maman, qui vraiment, na zo qui moi para nangai, na saika bongo silit bongo bongo tout na pede maman po no memi bisote na tout na ndé na banande batu musu banda okata na ba lise nganga na keto ka zoka so yo boy de uzada na ba kombo bele boy ba okata na likamo bo kibimi non souffrance de biso zaleni c'est-à-dire toujours accompagner muto adana plein de gloire bolamu pembeni ya batu ozo comprendre makamna pas ça bazo mona bazo féliciter mais au sentir na ye to latande kilo ya charge ya pamba OK c'est-à-dire tant muto mona ke MK a fandika mutabeleli bakabeli $100 côté kuna ba bonane boye abengi bana banani tout ça bana ba comédien bana ba asali ba bolam mais bana ba réalisateur ne bazati oyo batani ni ba communicateur batuna ni ba famille ngo batuna bandeko basela biso msala baza bana te siko
Sota badongo ne bando pesa sisa na fois sisa na siko biloko ntango esama mo mokili emona so netinga na bige no makambo nga na bénéficiate longwa ingrat oza lokuta parce que bo mona oyo bat basalela wana siko biso na TV kasiti yo mona yanga tango benga nga ingrat omona bola mwango yanga omona ata remerciement na vie omona yango la bana wana ba orphelin ba sia bana ba veuve ya ba artiste et tout ça la bino bana bino bazwata rentrée scolaire ba vidéo circule partout et ça na ba chaîne na banque tende bo mona bo bims bo tala bo vidéo bo l'accent mona réalisateur moko oyo parmi bana ba bengi somo ke oh mona ya réalisateur moi ça la pas ya nini kuna moi aneye yo ba bengi ça bo ezate et puis ça là na moté mais depuis tout ça né bané on surtout ça na moté. Mais ton enfant n'a pas conviction qu'il est au Simba. Mais tout le monde a gagné de plus en plus de comme Mabé. Les oya sugonde sundenge salete. Ah, vaut mieux la sani. Parce que toi là mukimo maman nga yo comprendre nga omoni tant to fanda mabé to lo ba on peut cesser. Ba tumsu makambo to lo ba lelo to ndolo bela bango pe pembeni baza ba fandi kimi. Ba fandi kimi na ba intérêt na bango. Mais tant que vous avez le biboé, il comme ta femme qui m'a condamné, mais il y a marambo le bana au solo bana. Est-ce que quelque part il y a une solution? Attends, bah monte. Mais tu as un condamné. Parce que toi, mon kilimo le loyo, soit peu marambo fanda na ngobo, fanda na ngobo et bimé, bon moninde bozalagati, kala wana fanda ko loba kate. Oui. Là on loba pourquoi y est ko loba, au juste faut baza na ngambo nini batana ngambo. Mésopotamie. Donc, reine à Mésopotamie en parce que bon, on a quoi bisayo kebana. Donc, on a tout ça, salamo, baïbsangana kebana yo pour kebana. Raison que tu es baraté tout kebana. Déjà, bison a tout ça la randa comme to kebana bison nous autres. Raison ça la. Après ça, vous sangani bien, vous ça affronte. Il y a koye baba kambo ya mabebo lo banakaki oh poni basali biso mais yo za l'idée tango mo kebisa batu nyoso siko eza sécurité na yo to eza insécurité parce que tant yo bana ngo bikeba na ye na kebi na ye na ko mo lukana ba raison na okeba nizani OK on va fouiller o bani so ko luko tchenga dana Mésopotamie yepe kuna keba na ye so ba makanse komi asiki ya beta masona ngapana yepe sa beta masona ngapana ko ina de koti wana Mésopotamie allez to vivre na hypocrisie. Vous ensemble vous bolinga na ate. Oh. Nana OK bana po OK bana. Mais to za bongo na ko neza bongo foke bana ngo. C'est que na comprendre maramu de mukumbla lobby hein. Attaché à loba qui na comprendre aussi ko. Na bien. Restaurant les fungwa mara. Oui bat banda sa kuno. Ba fan ya famille bot. Va servir bazala so ba servir so ba servir sur le ba on demande au travail mais les autres tout ba on sous bazati ba servir pourquoi oh mais pas on me peut ça ba réponse to ba on finga ndenga oh kasi tout ça avant après c'est vrai biso to ba hypocrite to ma bebo bango bazai kuna banda ça kuna balongo pourquoi et c'est là qu'on a besoin de soutien, besoin de soutenir même là tout ça mais bolongo pourquoi donc bah il comprend que banda yoka natika la fan hein c'est mieux et belé ata lelo yo to lo babo ba ofinga mais sokuteni ah kimbim yo lo lobi lo baga po ah biso to ça mais na TV yo ba mamususu na boya lobi no makambo boy mais soki boy a lo bango te elo ni nango izo sala wana ce que tu vivre ndé so bingo le zonga ah te attends matisi moi 150 tala na habité so na ozana confiance na na minute ndo komi na habité so ba on peut ba ozana confiance na ndé chiko tout ça semblaté na ça sembla bat ba OK ni pour na biloko OK nga na zuka nga pe na zukisi OK siko na zungi na pour na lokaniti ni
On a tenu to beta lisolo ezara o ne baloba ke ce qui moi ça qui azongelo ke batam so bossa ne loko ngana ko bossa eloko to ba bossa lo palanga vaut mieux la garder to na kendeka au place na okene po mabeleza ndeka ya nkolo lobeza nzambe lobeza nzambe okanta teke ndena raté aussi na raté vie lobeza nzambe o te kuna ba robela ba projet nzambe ezaki makamune ko kisama wana te MK babenga te la vie continue. Exactement. Tu vivre vite en vie. D'ailleurs, réaliser la mokili, aux vrai. Peu importe, tout le monde. Tu as tout semblé là, on a ôté. Attention, mais ça, vrai. C'est ça, les la conscience, na yomo, que ça vrai. On a relation avec la Nzambi. On a vrai na battu. Na bien, maram sous ce côté là, on comprend des trucs. Ndamba bundelo bitumbo ndima. On comprend dans l'outil. Et ça la passe pour comprendre pour faire ce témoignage. Mais on comprend les gars qui qui vrai nanga et il denga na maram. C'est fini. Nandenga na comprendre le monde na kopo. Et bah oui que yo ko citer mutu enregistré parce que d'ailleurs moi aussi na. Tout le monde a ba commentaire ébélé zone. Et ebi no yo beba na tina moi aussi na niveau na moi ça la fan kuna. Ebi kabalo wana ndenge banda ndenge kenda na monaka inutile to ya tolobela ngo tozongela ngo parce que ngane na luka na comprendre oyo na comprendre na ko comprendre que na ngavo peut-être na on za la vrai moko na za ignorant pour to vivre na siècle moko boye ils un peu difficile donc tala mama webi nga un jour na solana ndeko ma famille bota to soigner à papa mama ba matériel te ba matériel yo ba matériel. Je vous dis que le matériel est arrêté. Ben oui. Là, la filmé la caméra LCD bakangi scotch. Non. Avant qu'il n'ait avant le ça lobby. Cassité, natika yango bongo. Natika yango to na trépied moko ngana na trépied moko. Parce que à l'air que tu travailles dans des conditions bonnes, tu sois mon abattu ma famille botam. Voilà bossa ce qui majabu makino so bani none. Quand un film monsieur ça ngana uti kolonga bi film monsieur film moto tourner en boîte to kenda so eba ko ngona to rata mama na liwa yo saka na kututi. Ouais, biso ba voyage faut ezala ba ko OK ouais. Yo ba zo ka ta passeport ezali. Ozo OK ba ko ngomba. OK ndeo wa. Le voyage ça vient à Bakongo. Bakongo. Pendant que tourner. Bon on met pas ba koto vraiment ba koto. Ba koto ezara le babo qui moyenza tout ça bani. Ce penda film et ti film de tourner en boîte na Bakongo. Attends on a passeport rien. OK, passeport on les a ségué ya nini keno c'est la ngoba. On na Bakongo. Ça va retrait. Il y a Bakongo avec sa passeport. On va sur le passeport. Na péage. Ya nini ya. Vers wa yo ke oh, ah ben oui. Bon accident le bana. Il y a grave, il y a ça na kututi. Oh. Oui. Na retourne biso na bana yo engozala donc nzamba ara bolingo. Engozala soki babenga mo nini ngona po ba comédie te to. Mo rentassé pena ba tout est. Belé. Il y a une bus. To kena na ba Nissan. OK. Et ça m'a côté ni facilement. Na nzela il y a to bimi déjà to kisko. Banzelo ba ebi manza ba kongo za nyoka siko. Et ça là ba virage. Sur la virage wa. O boke mboka ni. To ti ba kongo to bi masko ki. Tu connais la biso bien? Na retour na biso to. Tu connais na mboka ni na ba kongo. Mboka on a weba. Na weba ni ba. Là c'est ba côté mer à Outa. Côté kunate. On est côté on est à pembeni. Ah côté on est boke na za pembeni. Côté on est. Alors ya Outa mo bakati. Vous avez OK. Na baba kongo mboka ya musika na retour na tout ce etika. Nzamba zaka bolé. Na biso to tala bana. Bolela. Tala ba famille. Utali pena mboka ngo lingo kufela. Tant to zia pe kinya. T'as besoin $20 3 personnes tout il y a tout ta transport. Après qu'on rate accident. Si. $20. Toujours on peut te caboler 3 personnes tout bali tout qui. Le monde est OK na bisoniste to kabolana. Mutazara na sengo zalate. Balimbisanga Mutazara na sengo zalate. Ata lelo ba zo courage a lobate ba lo bango cc. Na yebisha ko kasi na TV Mutazara na sengo zalate. Tout a nyonga.
mais tokenda show à la télé mais toyé jo ya osa su boulot toyo na bolingo kwa ya musala na bafana ngo bango balinga ka toyo sa su mais to tu taxi là ils sont tous rebellés dans la 10 personnes toyé toujours tout ça le comme ça na suka ngo toujours et au prime de risque ya nini et puis pour na nini mais nous ça pas la patronne au salini ah yo non le bat au salini pour na nini na ndenge nini na problème nini il y a plus de risques il y a nini est-ce que na maboki peut pas prendre des risques ça mais il faut y voir que tant batu moko boyi bazo benga mali bossa batu nyoso ke batu nene ba danger tout ça on suppose que batu bo va na ba se retrouver na bambongo moko boyi par exemple ça là mutu musoko ça là to oyebi sanga te ke mutu alors ça azapa nanga technicien a futa mané moko na mutu ta kuna ce qui est technicien nanga a par exemple $200 on a supposé hein c'est exemple c'est kuna na supposé ka na cause na ba 400 bat bando quand ça biso tondo futa makuna ba 300 ba 400 on comprend par rapport au la standing na bino ndepe bozala ndako lala te moye ba place tangate ba fona mo na bo bomba kaka bando mo na posa mais je ba comprendre que nous tous ba fait ba regeta moni na ba valer na ba respond ba boaki on ba boaka on ba bata yi ton homme ko ba sika nzambe na ngapusa na pembe ndo vivre barrière c'est comme ça tout vivant so ça là na 5 ans matate hein Moussa les hommes matin. Ça là on a pu faire matin. Et matela yani. Yo zo $100. Même si Moussa na bine bendo mona na te zakini impact te yangwana. Pour ça Moussa na bine na impact ils ont matisa Moussa et kinga na tango avant yo ya ngana ndo zo $200. Yo ye na komo ko ça 600. Moussa na tata moi 20, moi 120. Mais lelo ezanga impact ndeni bosa na bango 5 ans. Bo utena bango wapi pour comment na bango pour impact ici. Donc misu ya kotala mambo ne zati. Misu ya kotala makambo wana kuuta boko koma na bozate sont sérieux pas génie to vivre ne ba calvaire makambo bongo te toi pembeni ya MK donc ndenge MK pesa image mo bino sur aux arabiens tabiso fa na bureau bo bat ba yo choqué pena bo fait bimi fait ça 50 bimi da baye pe ya quartier na biso pino tala bina kino bana mai na ngape na biso pe baye pino choqué na bio baye pina kino o mwana mai na biso asala pe pa la patron na bani baye pe choc mbongo pene bi o bazuiko ba bimpe na ba ko misa bani o mo pe ba ke ya na biso pena paiement ça à place à beto ndo choqué patron na bango ça menga na zo na 5000 na transport mais 150 akabeli moto oh mais bien bon accepter ma mona ndé mais ce qu'on est bato bongo ndé tan baye ba su ba kabeli ba monta mo bongo ngasko na landi bona se bo kabela $10 oyi ba kangando ba benga na o mabe ba bo tema mabe pene même yo parce que bango baza ba leki kaka ba zu bo yo peno fandi boye na yebo to kuta bino bien malili bo fandi bo solo la biso kutu ba chromati poto kota foto chaba makele to yemba to kumisa to sanzola ba yo bo fandi boye ya ba génie. Et biso to koto le bébé yo fana mutango ba génie to kufa sko ba victime au moins ko mama mona ne tondo kufa lokwa tondo maintenant il a fallu to continuer à kumela to continuer à vivre na non et donc responsabilité pa problème pe na ba famille bande umsu ba bengo na poto mais to mona ay mo pe bande ko la bayaka boy basala boy yo pour sala kuna o contacter ba te ba démarche zalandeni o bande ça non de oneni na bi mangambona te amono ndoki ye amona mambo ezaka na TV donc ningi zala bi ndeko na ngazala pe kuna donc c'est matala na ye pas vivant on so na ngasiki ngasko matala na ngasko funa ndo bi c'est vérité on les a matala na to les a vie réelle les a to vie réelle monsieur ma ouais maman kasi ou alors le bi na tendresse ou alors makambo yo nzambe yo kabiso mama Alisland na pesi yo mbote uzomona makambo mama Marguerite Bello yo moko omona ndenge ezokendele papa Didier na olela yo na olelo lisusu papa Didier zo yoka na te na mona yo na yoka yo osala ngai bien makasi ye moko lami ya baleki Olivier Tamasi na pesi yo mbote sikozi
nazongeli yo makambo nyonso uti oleka tomoni attaché à lobby et tout ça là ndenge salami wana makambo wana ya lobby wana eza ya solo eza lokuta mais makambo ya lobby déjà c'est bato balobango te mais bato bayi défendre yango babi que c'est toujours faux non? Combien de bateaux baleki balu maman bateau mais pourquoi ka likambo nabi na bon na habité ceux qui banalisent un mot tout ça là bien un mot tout ça là pourquoi bateau tout so balongo ka kuna basatakaka un moment tous en honnête tout sur le roi tabac tout réfléchir pe na musique pourquoi pour biso peut notre tabac bandolo on a parlé bazo s'attaquer un mot fando tuna ya on s'attaquer ya problème ni sur le lieu comme il nganga puisque fona tuna yeto na mi tuna batuna ngana pia réponse faut conclure il faut conclure non conclure ndeni pour nzele zango ibel et amulai ngana sukisi parce que ba ya ngana sukisi et puis ba ya ta ba région de Kitio ba région de Gamarambo ça tous la bino hein ba région de Ga ba ya utakeka ba ya s'attaquer pourquoi mais tout le monde a fait ce ba communicateur en pénade qu'est-ce qui se passe là ba défendre mais ba au moins on a pénade mais faut vous ça les si là bazala répéter Marambo ezala na ngopété faut bouler aussi là nango parce que baba ta Mésopotamie na songi ya solo wana donc on a songi ndio ni fort wa beteli na faut mieux rester celle qui est mal accompagnée exactement siko bafa na bango calme basa ba misana na bango bakipe ba vie na bango oni na bazwa te humiliation bazwa baza pe humilié ba omela kaka ba ba sa position ba obela obomba poni kasi yo zobelo zobomba siko mwana mukende mtu bazwela ke pédiatre siko mukolo kwanga fois zolanga pédiatre na jamais siko likamboni yo maladie na yo obela nini loba basoigner yo yo kufa ya biso yo to lobi na maladie to bande ko bela docteur pe ba bimi ba soigner petit ba pota mitema pe on senti pe que ça va quand même ouais ça va pe zuna ngo pe place odotala si na télé na Richard ninga kena bo mulimo ne pe manga na kimia po mambo to loba ngo déjà avant ya solo petit nga na kei on a palette ayebi so pe na bongo aza pe na batebela loba na bango on a palette ma ouais kasi on a continué à introduire ngai pour na Vieux Richard mutaya na bela pa via selon Lianza ya Richard na bela pa via Bellevue mutaya na Richard to bela na comprendre question que Bellevue mutaya na Vieux Richard et pas via rien expliquez moi maman via aibana na question me repose un peu venant Junior Nzambi maintenant monter na kipoanda na GML studio mozala yo donc natao batbano ça na GML ba yebi mais petit so lianza yebi GML je ne pense pas et kufa déjà GML là ils ba pendant ba technicien bazaka ba bima le lopé ba yebi so ba ba technicien mo on appelle Jésus aka na rond point kipoanda comme on a rond point on appelle na côté la crèche ce qui voilà banda za mpanji wana mama via aibana na Junior Nzambi Junior Nzambi baibana na ve Richard Mukoko vous comprenez les relations ezala voilà parce que maman via banda ko monter kuna Junior Nzambi ando sa kuna na ba Bob Sakadika Viron Nzambi donc les villageois de Mokoto donc on obéit lisolo bango comprendre que vérité né yango na musala maman via l'air azoya ko monter pas Junior Nzambi ne va monter Junior Nzambi ali pe sikoyo mutu ya nani ya Richard Zaki tire vieille Junior Nzambi ya Richard pas ça peut ba carrière ça musa na ye théâtre tout ça tout consort né à travers Junior Nzambi ça là qui maman via na ya Richard baebana OK zomon mais entre temps déjà maman via so ina bossé l'histoire ndenge les villageois de Mokoto maman via de bazaki na bazali déjà dans la patronne basi déjà bazalaka déjà voilà kolongwa siko le Jemel ba Junior Nzambi balongwa ndi bayo ya na Mokoto ne maman via pe aye alandi technicien na ba bandi ko monter ne place pe
il y a Richard avec Mona Belleville si je me trompe. On comprend un sur place mais oui si go wapi place oyo il y a même qui Richard et pas maman vie. Donc point entre maman vie et vie Richard tu as besoin de quoi Junior Nzambi a kufa déjà. Ouais. On a vu qu'on a travaillé pena bijou la reine. Voilà. Ozomo na siko ndé sur les agi. Ah n'est pas si siko ba ndé ya Richard ndé aero me masiko yo liandi kuna la nouvelle vague. Bon, il y a une nouvelle vague, on dirait que il y a des bosses à ton année, ça. Parce que yémo tu vas faire des calmes, naninga qui dit solo, à ça l'analyse. Alors bête dit solo, bien, abeti bien, toi beti mabé. Là on a bêti les villageois de Mokoto Baebi. Ouais, Baebi c'est basique. Bah voyez la hauteur, je sais. Les villageois de Mokoto Baebi là on ndeni, dit sono bête ngona. Bate belé bazala na Mokoto na baleka wana ya Richard place bango ba nini ba théâtre ba belé baleka place wana. O ba villageois na de Mokoto ba mona bango ba yebi kino ah c'est wa les gars bonde quoi les gars ndeko mais ba fanda batala ba. Bakuta na pena ba mili atali ga biga ya za la parcours mo. Sur bayaka na onde. Yemo ya Belleville TV. Alors on expliquer. Ala monsieur Richard Belleville solo. Il y a le bien produit à Belleville TV. Et ça il y a biminde kuna. C'est comme tu as produit. C'est kabimi kuna. Abimi kuna c'est une nouvelle vague à ça. Et même c'est que l'anjo et que là fait. C'est l'ingratitude. Makasi. C'est l'ingratitude. Pour yo mobeti di solo ke hein na nouvelle vague ba ebaka oté. Surtout. Donc ayo ça comme artiste ndé na kati ya Belleville TV. Isa o ya le ba propos na yé. Isa yemo ko ça n'engage que yemo ko to analyser comme maman. Kasi yemo siko atala nanu na nouvelle vague. Parcours na une nouvelle vague donc ozaki logoté. On a pona oboya ka vie atoni. Kasi ba propos ateni yangwana. Mais tant que le bac non respect tout ça mais yo respect au PCND ni pour kuno ala produit na été aux ala produit côté mususu parce que kuno ala ka ni produit na c'est que ce photo loba normalement asa produit à nouvelle vague monta lobby qui asa produit à nouvelle vague mais ça total na parcours na abimé n'est pas via pour via bien si ba te belé mais déjà na ba dire na so ba azo reconnaître wana zo dinga ko boya. Mais ce sera à boyer en la première minute, la deuxième minute, à Robert Alisolo qui vit à Queen Mada ou Koumissi. Molobi qu'on a produit à Belleville. Pendant que Belleville a produit à Via. Donc, à Sali Ora Mésopotamie boye. Ta potani si na maramnaï. Parce que tala non mamoya bimis. Ogo ma produit à monter pourtant montaza a produit quelque part. Pendant yo kutu yo yé wana yaza na nuka pas. Yo na yé bozaï ba produit na yé. Pour les yo ya qui ya ça déjà quoi. Ya Richard Memi yeti. So okuta ki bango okuta ki kuna. Ya Belleville mutamemi. Oh. Il était Belleville mutamemi la nouvelle vague. Il était. Mutaye nende ya Richard Mukoko moli mole fana kimi ah nzambe omoni. Ozo beta lisolo moko boye po mutu moko botangi ya Diana e Popo ebiki a rozonga te po beta lisolo ngo mais bobo sa ke lisolo ezali a vivre pena batou tout ça ba yebi pe lisolo ba moni pe ba yebi pe lisolo ndenge nuke ezali ba ko relater mukoko ndemta kumbi ekuna directement comme donc aye bagé eza mama via koyeba na mama via na Richard eza pona na Belleville eza pona Junior Nzambi. Et puis, il était une tamima et qu'on a une nouvelle vague. On peut s'information, ma B. Là, c'est votre bataille de Bosson étant en deux tournées. Si quoi, histoire en gros. Il m'a fait Natala qui a. Bah, chacun est étonné. Mésopotamie toujours. Mon est bâti indica. Ah. Il m'a fait la casting. Ah, tu. Wa tu me bosa kuna la casting. Ah. Ko benga benga. Ah. Na bien. Il y a le billet à 10 ans tourné. On est posé. À bien raté, à déranger raté. Pas en est vrai. Ah, c'est regrettable. Hein?
Azana ben terre oye a tenir. Azo protéger quoi. Azana ben terre mais o ngana ebi ki na moto za na makambo yo o alobi o ndalo banguti. Te. Tabo zara kuna ba 5 ans na beta lisona. Obeta bandalo banguti. Gelo bino mo pe mo fuko sola na me babiso penza. Oh. To nini zota la pena boye lia c'est bon te na bien batu mususu kutu yana ba relation mususu batu mususu nde toza bango boye ba ndokanisa ke biso nde tozo kanga bango ba swate ba kota te mais le porte ya polele ba kota ba kezo ba ba kanta bino ndozo ba kezo yo bele ba sidiki ko ba kende oh bakende porte ya polele bakende bazana mitema yo supporter fo motema zana motema aussi hypocrite et puis zana motema hypocrite pour yango donc on a fait la hypocrisie quoi tout à fait pour vivre bien ça yango et simba te on va biche simba lango et puis et ça batu mususu Aigle, Jérémy Chaban, a tché moutou na casting, mais a proposé moutou. Jérémy Chaban a bondé la bande comme sous na théâtre lelo. Faut pas qu'on na casting. Mais au moins peu bateau quand il bela bondé la on a rappelé baosani. Ba bon man. Tu vis bon. Donc na yebi ngana yebi ke yo suki yo pena ba benga on a bela nga za ya grâce à Jérémy Chaban mais oya na TV obi ke te nga mama tout ça monagi ndeko vraiment oui mon débat pas bossa na conscience mon na ma foi mon ba bossa na conscience a te reprocher le reprocher na on a kati mo bango boezate donc mais Amélie Kaka hypocrisie oui ebele ebele mususu banyongela epeka rapota mususu Jérémy azo sengele kutu nini yango boye o tshela batu mo bongo nini yango so tshabo yo muto ko futa mbongo na bango yo muto ba sengele rôle muto sengele tamsa ba sukisie mu mais un jour pour faire mon kilo aga mais o manquer mon kilo a pe para kaka so comment on entre Dianza na Ibutu na ninda banda théâtre avant maman on devait se connaître Ibutu on en a yé banane faut bien vous vendre na makambo bo meni mwandam oui nga na yeba Ibutu kala c'est que déjà théâtre Mangbaou ezala déjà depuis po via auta papa Mangbaou kuna ba isobete po bijou la reine auta ba côté kuna tala pardon na yeba Ibutu kala na yeba Ibutu kala na ndenga mabete na yeba ekala bijou la reine na Marie-Jeanne Bololé na scène yo lokola moto vani na kata musa nani ezana na jeu pena ba on balé ba na jeu mode na X ou na Y et logo bijou la reine pas likolo moko hein likolo moko ya jeu ana likolo moko agende ba jouer ka rôle moko ka na ba la reine la reine a joué ba rôle nyonso tout la reine a joué ba rôle nyonso tout oui likamba ba rôle mo pesa lara et mo et dépendant na moto azokoma scénario na tanga okoma batala moni ke bijou la reine fona cheta msu mama pasteur exemple ya zoba OK ayepe ba ache mama ya opesa couleur na mais na angle na yo pe m ga so fandi botalier kuna jogi ma passer azoba so na chena casquette moko boye na chaya za mona moi sa patron ndak moko boye oche o mona pa so opesa couleur na ni bato ba ota ba comprendre que qualité artère o iza boye boye siko photo ça ndé tant to ya bijou la reine
Marie-Jeanne, est-ce que ba mbali wa joindre? O aza aligné na yo pa na aligné na yo. O aza na nenga betaka o pa na nenga betaka. O ezaka concurrence so ezali za loyal ne na boulot. Surtout ça pour ça peut-être ba bango ba leki. To betsa bango scène moko. Total na leki na. Total na leki. Parce que là total ba scène bango pour faire la comparaison et ba eza ba scène nyonso tout ndenge moko te. On a fait la comparaison. Tout ça ba on na scène sika moko ba wera na ba jibe ezalande. Ba se betande to beta. On a découvert que ah makambo eza boye ba ke no oyo aza awa. Ici ne otoyeba ke nana za makasi nana za ngomba nana za Marie-Jeanne Bololé. Ah voilà. Donc bon to comparer ndé. Makambo yo sila kana ebite so yo sila ka mukolo moko nzambe ka ndé asunga biso pour mabeza. Na ndoki ke papa ya ndimo so batindele convocation. Makambo ba convocation pe ndenge ya pardon. Kasi ya lobaki ke ndeko yo sila kimi bato asila tanga moni bango yosila okima bango bakela nde babizo kima nini ba nde batindeli vieux convocation est-ce que seka na aja vieux na siko ti batindeli convocation comme kuna eza ndeni eza neti nde abela apela na problème ça bino bo banga te ba convocation MK nga babiloko wana to yaki nango type lembi type air moko ekomi ke foke bakotambola bakoyi kosala boye bakozongiso boye c'est intéressant hein c'est bien hein nasali neti nini po bokangisanga nasali neti nini nafingi nani nazoloba nini ngam nazala libala ngam na film na libala mtu zawa ngam na film tiko lo image na ngweza ngam na film te zanan to libosa caméra siko bato so bazala ka wana bato bazala pe belé na libala bo siko baboya bato ba filmer ko to mona ta image monte bo mona ndeni kimi mtazaki na charge mambo na niso mona nde weza na nini ya nini ngamna filma ngamna ngamna yo filma kati so na nini to sengi yo détail so na nini ana nini so yo filma za nini 2024 2025 ola pe filmi na ngoda ba photo ba bilo to bimbimi bo ba photo ne biminde yango ndeza ba photo liba madame pe officielle pas à réagir OK oui moi ça libo ça réagir de nous participer à ma soumo wana de nous participer on dit ça moi si mo boy quelque part bonga bon yo tenengene ngana kenaka ordre de service sanga na lelisana ezaka nini nyo ezaka na nini bo nini na mambo sami na bakala ti yo kino ba ne moneza mamba ezaka ne oyo boza mamba kala ezaka ne oka 2025 baso tango ti ebetaka bete mataka eza tondo yo kango bali ay kasi te bala ipe on a 2025 koka bala ki mama wala yeka na Kishasa na Kishasa na kuna na belle famille belle famille za kuna kota ba pompage kuna na bakati kuna bibi oba nini kimi ya ba convocation vous comprendre oba convocation oba convocation ba pesi beta ki mundi ma ça me tout na libala bon enveloppe tout ça bon alliance et ça la mara paye alliance spécialement voilà ta alliance et ça tu on a les alliances à film il y a tournage on les alliances à tournage oh kasi ala madame OK faut la alliance na tournage il y a bon tournage et puis c'est fini de parce que kana dot kaka yo mona civil wa civil et salamate ka dot et ça mandé et ça mate point et ça mandé bon on est salamande wa bokokoti te papa ayo balanga civil coutumier religieux na bona wa problème na boyo koto kande to bala koto to tika na linga bongo te yanga pe fo kimimba filmer na Lionel to tient na YouTube
Et ya yo linga bongo. Da ya ciao. Eza bien. Na tete poani. Ba tumse ba boya na bango ngasi. Babi ke sala marami ni semaine o coutu. Ba combien de bazala te? Oh ba ndam bazala. Neti nani mata makoka. Makoka. MK. Ba manifester zéro monde. Oh. Zéro monde. Bokena na butu to na moi. Oh. Wa liba ya monde de ténèbres toné. To ke bala penza. Na moi pena bo tambola. La car pena pa butu na zi pena bazi ngana longo pena pa na komi na résidence continue na nini na car ba biso to panza. Embouteillage kanga bino te. Te yara ba on dirait ba dimanche moko bo. Nzela pena ra polele. Genre na sanza na nzela tufu ba ponga fana na kofa fantsanga na kofa. La tolega ebele. Na mutuko. Te po banjungu banini na quelques membres au biso to zaina na to kita to kende. Le to kende kuno na sanza kuna nzela fort. Mais to kende ngapi na yeba te to ke. Wapi? Oh lo ti longo na ndako ebite boke wapi? Ya ka musala. Na longo pa biso. Ti na komi na résidence na ebite na okende wapi? Na banga skondeli na kuba tout na côté famille na nga tout ça to okende donc allons-y. Na mo banjungu ezokota tout ça donc otali peme bokine ndisi ke yende mutu ba ko sama ka. Ata suki basali ya sika ba bendi mwa bote. Donc c'est normal na ebo koti robe ne donc normal. OK. Donc dès que ce tournage on dit donc oza na ndisi oza kutata na idée. OK. Oza ta na idée na mutu ka wa. Na no comprendre ce que donc to ko. Olamba nini o makelele betami na comprendre zigo o olamba nan fête déjà oto na fête ya nini na oto na nani yango yo tala ngaba meminga yo ya filmer a o sala bozong sabo ibani nan papa na bani na ozoma bestre na lali na oto na na ibate na ibi biso ba fête za la kili za kili te nani to ke yo bigana to kumbaraje pam Taliboé. Mais bandire, on est bon ça, mon pene. On est bon c'est les rouna. On s'est transformé. Bon on écoute. C'est qui les amaramus. O kata soupçon tanda muté. Si on a gagné o eza hein? O eza suya ni tezali bala penza donc. Et o ba jipebe tabaye. Bakoti. Eh ko lokotela ngayo. C'était en direct. Alors en direct. En direct. Di kusu na comprendre maman ga ke no awa. Masolo. Masolo mama. Ndesko ba benga ebisinga ndeza muta ko filmer te, muta kanga photo te, muta simba téléphone. Oh, hors de ko ya bongo. Ni na famille ya moi si ni na famille ya mobile, ni na batoto na bango nde oza awa wa. Simba ka chombo no vanda nango. Omoni bato tout bachombo na bango tout tout monde ngo te epela te telemisa marambo bien yo kam to filmer na mto kanga photo. OK. Inscription moi ngap na zuba pété na la tiango o sale les en fait ouais na sale ça ba service belé mieux la moko hein et mo bongani bata sécurité et mo bongani boy bo ndo ça ngo fort hein kumbi maman service papa voilà. Omoni oh eh beta rapé beta te ibala aswa mate beta pe beta bon mabala robata mabon poni poni bo bangani so azaya yo olinga bozana nini na bosa batinyoso kasi boso azaya yo to sane sinon sauter yo beta internet ezika capacité tonton personne mi battre la paix mais oui bada tonton bada tonton na mama te yo kena inga kati te mama yo mona eka wana na kendela wapi na komate na ebite na comme tu dis ça nga kati na ndayo ko na ndamo ngandi ba okata batu mususu time na ibakati leli na biwa batu bandole la fort franchement na biso batu bandole la ba ebebele bandole la kuna et bon respo batu bandoza na tikoloba respo biso pe bito tondoza na ona sima boko tata mwa nini boko tata mwa liste yo lo bangani basala liste pa biso na bio yo fo lo bangani
yo faut tout une information yo banga likam. Oh ko yebi atate maman de kan. Basala non li c'est pas na biso. Na bio na biso. Nganga na bio na biso. Yo beti nganga solo. Nini. Ngana faut lengela nani. Faut pas lengela autre. Akasi. Et dolé là on peut pas là olé là na mutuka nani osala. Donc fera ma victime, beaucoup fera ma victime. Ba personne ba bela ba respect. Oser encore la tiam. Tu vois le coup faka victime là. O tika na ba rando mususu na vie. Muto yebi na inde. Oui bien, mamba kinga katio franchement bandego mususu. Ba botte on pena ba haine. Ya solo. Et bota penza. So fandi pena tali on pena ba siama on va kata biso ba mine bateau tozakaka. C'est-à-dire donc yo to yebi no pelote. Maman ngana kati na sani. Si quand on dit balé là qui c'est vraiment on appelle papa officiellement comment ya penda. Tant on dit balé là qui papa comment est-ce officiellement penda. Tant on dit balé bokena il balat. Fête sili. Toujours ni na biso de aussi. Comment est-ce qu'on a papa régulièrement zo ya na ye ayara na ye comment yeba. Ya koyeba siko sande. Moto ya ngwana. Bon da ko ya pe na restaurant pe bovandi pe. Wa biso to ya. Te na bi papa ya pe na restaurant bovandi pe wana. Ya bango. Et casse. Je gère. Je coordonne. Je gère. Au papa ndo bon. On a le bon. Elle gère, elle coordonne, elle gère. C'est comme ça se passe. Je gère. Voilà mon afanda. Nani na problème. Tenga pe fana luka mwa mujota mutu mo bo na bala to bala ne. O mende ni msonga na officiel Ngami ndondo pardon badi. Comme dans le radio tar mo ba ta ni na netika ngapi na pikleka wana pika to sali ngo pika. Polygamie ga to ni mionka. C'est pas. Yo pesa conseil. Te c'est pas blo abatu te za fo. OK, yanga mona zela yanga moko Yanga moko na pesi mboto ta. Pas na le faux. Pas na le faux. Pas na le faux pan tena. Mécanicien. Garage Garage non ça. Pas na love. Mais quand tu n'as pas na love. Belle bana pan. Maman na pan. Pan na zo soko ka pan mo do hotel bina mo ma pan na love. Chouette. Oh yo tim to ba chouette te choueza ezali pan na love esali yo boy. Et so pone tinde na ba choix mo ezanga tina. Yo mo ko regretter ota pe. Choueza nango kaka. Ezala kaka. Mais c'est pan de kangio et bomo soli ka vie ya choix. Chouette. Na zo kaka na yimbo kaka. Pan na love kangio. Pan na love ezanga garage ezanga mécanicien. Oh. Ozo mécanicien na ngwa. Na ebisio. Pan wana. Okuta nango. Mokili compliqué na ebiso. Faux cop, pan na love. Faux cop. Ya moto tsaka nzambe na likambo. Nzambe tout ça. Yoboka kota mambo. Nzambe moka kota mambo. Maman, ba elonga Jésus balata pour basala na o bat mabe. Exactement. Elonga Jésus. Basala na mabe. Oba ko sarabat. Elonga Jésus. Tala zo bango na ba prière. Tamilai. La parole langue, ma miss. Veillez écouter bandoza na nino na restaurant. Boni bon. Nous avons sous semaine, nous avons ba date sur les 20 tous en veille. Mais veillez ba tout bando ya na so ba ye ba sous quand on les tongo état na ba paie mo ba transport. Ba ene ko sambela te inde transport na pia kasi ngada na comprendre ngana yo kango déjà bongo tanga nga besanga yo yaka vete faut ko sambela kana biso bani mais eza problème te oui ko sambela to sambela na problème nini société ya yo mbongo ya yo ba ya yo ba makamni so mabala ya yo ma mutu eza ya yo bien sûr to sambela na problème nini siko ya biso intérêt na ndo sambela intérêt na biso na ndo sambela ngoza nini so ye kuna oyo kasi je siko tozo bondela pona chaîne na biso tozo bondela pona mama donc il faut to tika mutu moko boye oye azoko avancer biso tozo sambela pona na makambo ya mutu certes ça nango mabete biso pe to na ba problème biso pe to ba biso pe to ba sujet la mino mando chate ba sujet la mino mando chate veille non to yi pona sujet nanga veille oye ngo pona sujet nanga
au moni pe na ba page ba tiango veiller biso amba veiller le sambo eza mabete le sambo mais bateau bayaka ba yebi ke so ba silisi le sambo so ba transport ba 20 sungi pale taka collègue nga biso papa il faut yaka ba 20 on sunga pale non mais c'est pas possible ba 20 on sunga pale au moins banda veiller banda ti so pesi na tu continent na tsala okite na tsala participer ata ba vidéo so etamboli biso tu na face na zana na yati na yati tikolo ba we kasi na yati so ba comédie pe bando ya na ba veiller ba comédien moi 20 non atiki vie atiki mère atiki parler na pour na éveiller tikolo ba atiki moi si na atiki moi ba popine ba ebiti momochi usali badonika kuna ve so ve kuté so yengo te problème pe oya na bio fo c'est ça au samba donc tala yo ya vete na mama na oya yo ngi vete yo ni mama ko sambela te yo mama na oya to samba église mo yo to ko sala musala to former église to comment so bandimi na yo to ndeni ko kama tout ça derrière yo musala to comment so bandimi na yo aussi c'est bitizani ngana compagnie que bandeko ba na sambela te ba kina ba so ngana compagnie ngana moyena zo na fentonete na tiki na ngana mtapara para pongi na ngai donc moi que fait ego ça vous cette veille le tournage et ba considérer ça les bando ça ma pe bon OK donc yebi la maman da tournage mbala moko tout ça ba bongama les carré ya pas izubi na reçoit bokenga na tongo na oya bien sac na na yo siko foza oya kana mi pepe na yo biso to sangana yo lali to lai na ndamu no ya ngana na mpepe ni il faut na na ko sangana bino neza dia quoi mo ke mo pe bola telonga Jésus to sambela mais makambuze lengité makamba c'est saison salaire de 5 ans 100 chauffeur qui a changé salaire plus de 7 ans sikoloba chauffeur a changé salaire bon na ba veille on a ba message bando bimate pour na mambilo ka bongo bongo c'est bongo na ba na okilité ata sango ko meme na na bimisango wa fuso biso za lukuta tenda nzambela le biso no ndé pour na ba salaire ba c'est la technicien salaire ou tu pas maman Olive tu ba on a liste nani akoloba makambo wana nani tala yangi na tamngoko omoni ba obengisa bandeko musuba ya tourner omoni bato ko to ba benga ba produit maison ba na nyonga na opona mbongo peut-être na ke avion nyonga palin ya zo mke mutayo jouer wasu pasa kama matalana ona basa matalana ndenge yo yefo ba peso mwa mingi kota onke kuno beta lisolo voilà ba yebi lisolo ba yebi ba mambona lisolo wana ba yebi bano zongo bano lela PM fani pena bogi pena botongi pe pena ngino mère na vieko msupele kaka pena ya pena zubo ngam na zo mbongo boy nzambe na ngai otepe na vieux ngana yakuta ya lela cc boy bongo ngaki mimbio nzambe na kobika ko umelo tika na fona lokota mapapa na bandamba na lokota mapapa po na kufa victime pour rien ba biki ba crédit maison ba sala ba bola mo belé on bando ko longwa te banani papa Serge ba ingrat ba sala ba bola mo belé moi sina bela ba les charge à moi sina un hôpital abina maladie grave papa Alain tant ba no lokali ya moi sine pour ke bala akebola maman moi c'est papa ne ko monene maman Cécile nani et Cécile Bilonda basunga mango abandoli ani moi sine ba mo basunga ka quand même basunga bon bola moleki belé ba ko longwa bongo te oyebi ke era ba mabale belé salama kuna biso cha ba contribution baloba ke la patron a soki ya cha parne biso pito na cha ba contribution to contribuer na ba te belé oui nzamba otalanga donc mutunye so pardon ba 4 minutes 20 après mais ce qu'on est bon l'autre il a chapeautant ya bima lo ke nda pesi to il faut to ça netini to yo lo ba te biso pito pesi paro ezaka kombo moko bosi ko za komba nani depuis le bon pesa
Mais bande ko belé babala na bande ko belé bazo après biso to tchaba là. Abeli si boy on a zolo ba ouvrir. Ata papa le ba ko faire compte o liste ya bela. Donc tu as OK tu enveloppe on a mon la biloko na kati ya kan. Ton nom contribuer. Pour ça le tournage sur bakate 50 au long de 50 no pesiko. Oh qui mi makambo zoloba. Maman. On les enveloppe là pourtant no ça ba nazo ba no yo ba mabale belé salama kuna ton nom contribuer. Baliwe belé salama ton nom contribuer. Bakate no 20 nani boya a eu problème photo 4 à 20 a retourner mi na ba tumsuku ba a retourner mingi na ba vite soka ku feli ba sali biso peli c'est to contribuer bosangi si bo petit enveloppe qui kasi ko to contribuer mais so er na biso ba bango ba tonga ba yaka ba intervenant bando ko ya kasi on est matalana maman faut supporter pas sinon yango to comme na suka so maman tout ba ba yeba ba no réagir ndé soka yo le biki yo pe au moni doser na nos problèmes mais bino bo senga ba doser mais oui muta doser si man si o c'est dose wa bo sarani tine la gembo vous aurez en charge ata pe to lobi boy soka a changer te mais za ka mukili to comprendre les gars qui non banda ko mususu banda ko belé bomba makam mukili makam tando contribuer Ndambe kanda kambara biso ba. Nazo biso tono contribuer. Les temps pour notre aide de l'eau, vous contribuer à Pévino. Hein? D'abord notre aide de l'eau. Enveloppe. Ah ouais, on a surtout kaka. On a surtout kaka enveloppe que moi matalana tout ça ba. Kasi. Enveloppe on a 1000 ba 1500. Tala soa zo ki so matalani ki ni ratarate. Ko ni ratarate. Na bien soga oga mutatiki on a trace soga ki il faut le balancer faut le balancer mais là ici faut le balancer faut le ba pour mutona faut le ba so yo mutona lo ba mabe na mitso mutona boy so mabe ah l'action pena o yo l'action bi yo za mutema ah ne lo kwa sali yo mutema mabe nzo ani rien du tout o ba kina mama ba koko dio kwa o ba ngaba kende pota bani atinda contribution ba senga ete. Mais la société va pas souffrir. Bah tu vas faire un poto bon bon qui peut être transféré qui poto pour mutabeta ndika ta beta ndika pour na transférer. Mais la société va pas peine ba bon. Ba fouti bata poto. Ba fouti là. Mais bino botina même super en retard à salaire. Oh. Ben payer ça kuna. Na bientôt travailler. Là ba to mona na ba to fali ka to la muna to pa ko ti makambo to ko o ko to neni azwaki de bazoki si mingi ya mwana basi bazukisa ki edo ya sawana te zukisa ngolo e bate kwa o amna kuone kota ka ne fando mina o efandi telefona yaka mais bilo mususu ko talo ndi bata azwaka o mona azwa ko loba na TV wana o azwaki hypocrite za na ebite so za matiande na bia biso to travailler nga on me paye $100. Collègue n'a 150. Perchemin n'a pas l'autre. Moi vivandé. So ba footing na longoni mbongo ndambo. Na sangwa na susu. Tamba talawa. So on a 150 monteur. Ouais. Il pas longo na ndambo kuna. Si, mo pesi. Si petua. Oh là là. Mais la société ni. Oh là là. Peut-être le londenga na longo na mona ko simba caméra peut-être le salaire na amando. À cause on a combien d'années bon? À Omeli. Ah ouais. Ah bah 12 ans. Pas yebi petit moi pembe ka boy donc. Un jeune frère, à ça rapide ba course ya ko sakana te akebo ya pepa ndoi ka filmer akeboye azungi boye ata biso to tourner te. Ce équipe nous se tourner ya zala. Ya zanga te. Mais ndia na ba tourner zo anika ande ba transport. Aya pas épée prière yo ça. Jeune ndengo wana, jeune wana ndengo wana. A travailler nae dans les villes. A tu peux ko bota pe a tu peux zemi. Oh. Mona kalati ouais. Belle famille ba ka tsuna mbongo ekota OK. Taka mona wana un jour ninga chazemi akenda pa mère abengi mère abisi mère ke talanga na tizemi ayo expliquer neza expliquer pas patron na eta la ngai boy da mona ka basunga ba solo ka ba rosola mais to fana tournage bonga ce qu'on a zwango ya vis-à-vis bo il est kila skonga choquant mabe pas dans les villes maman mère abeti cela bi
amoni so mona na bi ta wizi bande on a beta moni so ta mona wizi achezemi perchemin na biso achezemi ayepa bengi nga mena bezo to solo la na epe na bisi boyaka ayepe to fa to solo na kanti masoni ebisanga nzondo ebisanga mwana mukebo achezemi nzambe na ngai tala yo nzambe achezemi maboko na mona ndeni metanga olo banga bongo na ebisa keke lo mona ebisi wizi o ebisa ngo chezemi otuni kimbimbi te keni alobi bon ouais ngapele makambo komele nga moi ça bota na kino mona mère en face na parler tina madame nanga o baleka na tenti yete mais non mona na parler pour expliquer citation elle sent le message est bien réussi na zonga kabela nzenanga $20 transport la biso $20 to kabona collègue na ba ke tournage biso zonga parler biso jour wana na yo comprendre que ba bisa siko mona na no yo tchaka zemi tuna kimbimbi makambo kumela ga ayaka pe ko so nanga ti tam so azwa lisungi oyo azwa kala me oyebite de machine do yo yo makambo na zemi afo yo lo bango ifalo tuna ndeki mbimbi fo afa na nda ko ebi makambo fala tuna ngaponga deja mamone kumela ngati ngana okay moi so okay obota iswat acheze fo tuna ndenga na ebisa ndeni yo ke lo be iswat tuna ngati nde ba rappeler ce que jour na tournage afan sa ebisa ngana ebisa ka yo tuna kimbimbi te kimi ba lo ba na pe ngayo na zana osikaka sigi kaka bona osani na fanisi nga moyo mlabi mama tuna nga funa bisa ona ka fana bisa mona na oza code 16 bébé bonga bon désolé et comment na tamonga na bisa pitana omoni nga la na ba futanga na ndolonga na sumbo te na pesa te na ko ba responsabilité diso na osango suti mais pitana mona nga faux ouais amona nga faux vieux za faux mais comment yo ça que nous en salé to mais yo ça là aux société et ça droit na yo musala perchemin yo ndenge za boye et ça musala mobimba batu preneur de son a futa maté ba tout basaka ba intervention kuna ba retourner kuna na été so ba bili solo a futa maté mais le so mona na a longo lo ba ya fa na patano lo ba omoni ba vieux na ba tout ne ba yo traité pour ça les qui mona mabe alobate azwaka botindanga pe atindama pe fort et après bande comme ça bazanga basunga pe fort ba combien de ba basunga pe tona fort pe tu as bien ba botuna mo so yondo so amsalo salaire on les a combien wana ba otuna été ba memela nga valise nde ba osango mbango nani memela nga boye petit zone tombolela nga boye wana mbango mais botuna yo pe ndo osala so dozo a combien ba otuna te po ani ba ibige ba to tout bazara ba futa mara ba pe mara ki donc mutaza sans problème azati mais njoka nde wana makambo za na kati kuna tango yo loba no moni mwana nga pecho ya penda biso to bufanda ni bokuta wana bosonda kala nyoso wana loba kite pona nini bosonda ka eta mkete mais tam so sa bonga biki ekosi mais les plus en plus on les comme ngai ya kosakana te so opisa ngambo nazo da longa sumbo na pesa mwana na ndako na mema combien $80 bonda kuna ufuta combien Minerva la balle rolia nini parce que so botuni bon après 2 semaines so après 2 semaines tina fana na ba famille liboto batingela nani ba kipa biso na to fana ba usenga ba kala biso $100 bazana ba ya ofinga na ba commenter ba kala biso $100 5 ans bakabaga biso bibi ke kuna bakabaga po biso debi bakabaga ngana fana bango 5 ans $100 na 5 ans so na kosi ndamba fininga so bala conseil ba bigi kimi ba vivre so ba pesa mususu lo ba siki ba pesa pa bato na ba lia ba pesa ba réclamer te ozwa boyete o non reconnaître c'est ça yango Kimbimbi, je crois que le truc suka nanu awa. Ya oloba pene ezalaka na yebisaka bino. Yango moni so na vani na kiti na ye na poser po na osola. Neti ka to wana ndako. Mais to beta masola mokili. Ya vécu ya mutu, ya vie ya mutu nde baneteke ngo mambeta. Po bo comprendre ngo. Donc bo tira ya hotel biso ba commentaire o kane so zala ki wapi kala wana yo poza ki po pesa. Ozala ki te. De bo tika mutu tanga oluka vi na ye.
aluka vini na kimia ndenge yo moni ko bonga mingi c'est bon mais boye ba que bino boza ba faiseur d'homme mais ndenge ni ba négliger bino bongo abataka ba intérêt na bango ba bino mso bino mo se valoriser até apprendre ça na bino bon biso to se valoriser te bango ba valoriser biso nani schéma la compagnie na retour ton dimi obo na part na bango ba valoriser biso nani ba ya webisa biso kasi point ba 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 linga ka mambo eto tshela ba matalana ba tsa mungu na pilipili wana yoza danger so lobi o mtetiki ouais lobi o kuna baba faut ba to accompagner d'accord dilo bano asuka pona lelo journée à l'émission lelo et les émissions les qui toko makasi to solo li penane na palais na très à l'aise to solo vraiment MK minga bien donc malili pezo na oyo malili pezo nga na otokate elo moté donc ope pour la fête elo moté ya moto ezaka ba coupe ba consommer ka film même ça ça là donc mingi dilo ba mo pa mam na ba coupe nyoso te mam sa mukolo makasi ya mukolo vraiment ya mukolo et puis mam sa sima lela pesi ba tu devoir ba ko assumer ba choix na bango ba ko mambo ba ko assumer to mo assumer donc mam sa vraiment mukolo félicitations à toi mais ça ka bon kitoko OK na fanda na été na kutana na izarara tant que ça kuna ba majab tondo sala na ba film mo ndo filmer kala na légende OK azaka ni azaka bon so il peut lobi na la chance à kutana et israélien so il peut zater mais atana musika na comprendre que ozanoka bien ozana ndenge yo linga ozalela parce qu'on a ningo na so ba comprendre note nde ba yo chaka ba na Mésopotamie ba la satuki te yo ozamabe yo zaboye et puis na ba popo nyoso ba tene na mona ke muto asima oraye azaka bongo kasi ko na muto sali ndenge c'est ça mais bino kuna bo asimate boya boye ko lelela batu awa larme de crocodile botibote biso to aka batu malamu ozomona siko des problèmes bobima ba mo santo mo siko mo santo baba yenge bena baba la yo ozomona siko likambango yango wana ozo comprendre la sabatu ke ozape mo santo ozape animelelo siko ko asime otinenge nzema nani ya madilu do yo moko bimi yo mo na la révélation donc voilà et sopio ozomona ko motuna yango waka makutu babi yo finga ate lo beraté répondre ate mais or que répondre à non la cause quand les arabes bon o ya lo beraté message ya pesa kuna ba communicateur ki na sango bien ke bino ndeko osela ngala sango kitoko yes moko bango web analyse na moko kaka ya pam ba communicateur ba kufi mama pesi message tant message moko mama pesi a commis tout te ma pesi message bango tout basani babungi na terrain muta bongo bo sakana na ba songe on a vu muta bo problématique avant de déstabiliser même ba chaîne na bino bo chan musni bolobani yemo ka bomi ba communicateur na bo bazange lo ka défendre ezaki nde par cause muta comprendre on est demain yako mon chef wana ba demain ba kiza chaîne na ngai ngafuna tama kam na ngai ko diriger na chaîne na ngai té c'est ça au point no diriger wana makamo bocha boyo poanité yo osama mna nde bon pesa ina $100 bon diriger makasi bon o sala ni wana choix o intérêt na katiti o so kana mo intérêt na kati ndenge ezaleli bani d'ailleurs on est demain alors télé ngo trop bon yete makam na bon qui dire wana nde abîmer poli vous comprenez mais il parle bien na tekelo idée nango melinga moni ko koma moi mo sala maele ata bande ko wana musuba ya lelo ba ou s'acharner contre ba ebige aza pinza na mutu bango tona na ayebi ka liki a pesa ko leka bango kuna mais boaka po ya défendre ka po ya ba muna kete po nini bikama bolo belango te sebino pe bo ba coupable yango moni ba ba fan na ba plateau tout ba ni ko Mésopotamie ka ikene mais ba ebige nzelo ya pesa ka ko leka biso kuna place bazai baba nani batema dana bana ba fanda tile ba pesa pe idée te muni ata pesa taba idée ba ya rande mama batala na vidéo testave o sam to vidéo yango nini yango boyoko musala osala ya te ka elongi na ngali kamni wana opota bango ozo Mésopotamie ni suza kuna ndako na biso ndako ya Mésopotamie ozo yango
opotana te poale opotana oba communicateur ba potanit tasko ba mso bazo a salaire ba mso bazo a salaire te ba mso bazo a salaire te na ba communicateur mso bazo te même les opotani côté ba mso bazo a salaire te na liste bimaki beli bana ba komona bango za te oh mso bazo na communication na nani oyo na sécurité mais bazu elote ba komona transport ka ba 2020 ouais wana na repêchage bazate wana rataraté na likamo bo kosaki mama leka kufi mwana zobela ale okekuno zu 400 300 balokuta na ba ela ramé pembeni ya mwana po ba biki poto lia yi photo ebeli matalana polinga matalana ekas mais ils sont na likamo eza boyo le message est bien réussi qui me clôturer pour aller là écoute à la prochaine le message est bien réussi le message est bien réussi donc les abakou tout constaté car la film na ebisio na otala film na photo félin silence complice que ça va na CPL vraiment non moi écoute na lo banetini na ne loko lo baté il y a pas match quoi il y a rien à dire rien à dire c'est la bakouk kitoko wabi mamu se fa na mna otali film mama yake otali pena bo para d'abord ma foué ba kumba kumbi ko yepsi bala na do bokwa na biloti ba fossette fini donc nyoso kitoko na moni na ngati kitoko na mona pété conseil ni kopesa Jérémy poto suki sapena vu makambo ne surtout les gars internet wana pe ande do suki aigle oyebi place au outil vraiment oyebi place au outil et puis oyebi ndako outil vous êtes bien formé ko les rebelle obundela pe belé ba na palais wana lelo penza masungi osama mbosala na bi ke mutu kotambola ngo bachela ba rétroviseur otala noka ba rétroviseur rétroviseur à gauche et à droite na wala likolo les akawana nyoso ni za yo tango fana na pola tala rétroviseur saka bolo tika bango baloba lembe yo continuer ka osam ça la félicitation vraiment na bagag po omoni bagago yo bagag kufa mutero la musango c'est Jérémy Chaban oh tango onoki défi la musa bagag wana o la musa ipe défi bitumba na ka fo ça bagag yo ka fo boy ya batu msuku bandaye ko lobada cc j'aime ngo kabola gloire na ete bo moni kutu teke ya kenda ko jouer bagage pa batu msusu te e banda lo bama déjà to ka na matoi de la sécurité na matoi et alors non ka ozaka aigle kende sa musana ozaka maele azana ada tête bien fait azo appétant réfléchir j'ai outi ne kola makasi de otu ba osala na bo amuna ngopamba soko tu yemo alongi combat spirituel alongi combat spirituel vraiment bo oyo bande bo silamaro bo peseka chance bo tike temps o ezaye asa marambo oyo esenga sana parce que on était fallait un bit bo pesa ngata pourquoi bo pesa aigle tenter ben si tinabino bani na mina yoki nango mais bo peseka temps chaque chose a son temps to pesa temps tant aux aides tindika ya kindi awsaka fierté mbo awsaka fierté mboka kene no pena liboso so de longa combat spirituel ba wa mike et loté to longa on veut dire netika netité vraiment merci na kimbimbi pour Antonio Soyebi ko accorder biso merci na bino mbolangi biso bande bande suka merci na Lionel Nasima ya caméra abonnez-vous commentez partagez likez on se revoit très prochainement sur cette même chaîne on est ensemble pour vous servir bye bye.